après yo mama mwana ya mukuna yo mama ya mukuna ozi ba odzo nanga onga na sali oke ko sala emission ya lukuta olobike ba odzo wana nga na lobike eza ya lukuta ezanga ete ba odzo wana ezanga eza ba odzo nga mutu na lobi clairement likambo nyonso tu ndenge bandaki na ndenge sukaki tata na yo mukuna ayebi makambo nyonso tu ayebi makambo nyonso tu naza na eloko na commenter contre yete naza na montage biloko azoko sake yo FCC bazo sala pour que montage et ça est bloqué FCC bazo sala montage mukuna nga naza na ba vidéo na yo oyo menasanga pour que na sala vidéo ke nga naza na image na yo te naza na ba vidéo na yo o menasanga na petite sœur na nga toza na ba vidéo na yo nyonso wana na mi sur maître na yo maître na ebisinga bi mami sala kaka problème eza te za pona protection na zo ba vieux ya usalo mabe mais ozolo ba lukuta moko ya kosakana te mais solution kaka nzama opeso solution nzama opesa ka solution na makambo nyonso to wana wangana nga ndengo zo wangana wana mena mota atatango zo wangana batu nyonso bayebi likamona na mutema no wana oyebike makambo mwana alobi eza ya solo ba video wana eza ya solo montage bakende ko mutango tokendeki na yo kuna na nini na meteo kuna tokendeki na batu asoki kasho yo zo loba wana soki pepper de na kendeki na bango na kendeki na mutu tena zalaki na yo après nga na liembongo mutu te nga na liembongo mutu te ozo ke lo bake ba pesimo ko ba sala ba montage ba monter ngai baluka ba fi ayo ba fi baluka fi pour que ako sala ma kamu nga na sali montage te oyebi très bien que ba video wa neza ya solo na ko répondre yo kaka ba maman ba papa na pesimo d'abord bonsoir. Na uchi kolanda emission ya mukuna na busolo na politique. Mukuna zelanga pe na busolo na politique. Olobi mwana mwasi wana kobima te akozala te nga na kobima. Nazobunda pona intérêt na ngai. Wat bizé na ngai après mwana na yo ya mwasi azwi photo na ngai azotambwisa on internet mobimba. Soit disait ozotinda batu na yo pour que ba pekisa ngai. Na liga na télévision te na lobate mais tant yo mwana na yo obando sala makambo wana oloyeba kiteke ozana bana mwana na yo azo panza photo na nga na internet mobimba ngai na ko répondre yo kaka na émission bosolo na politique zelanga na émission na bosolo na politique nde na ko répondre yo batuni yo ba question yo surtout au timi moyo répondre ba question izate. Mais ngai na ko détailler ma camionne stoppé naza na ba preuve na yo nyonso tout. Merci beaucoup. Après ngai na yo émission ya busolo na politique dans 48 heures. Ngai na yo ozala liboso à télévision na yo. Olanda ba vérité o yo okendaki kokosa ozokosa pe mokili emoni déjà ke ozokosa zelanga réponse nanga da 48 heures